kofinga Gims, aya kofinga Daju. Daju e bino bopesa ye mwana na pifo. Bopesaki ye pifo lelo atuni atini bongo bana ne mike mike bapede wana soki efungwama bayaka kofinga bino. Oyo akotelema ata na bino te. Akotiyo kotelema ata kutu Maître Gims na ke mosika kaka Daju ka ya pamba. Leki na biso Daju wana okotelema na ye te. Daju aleki yo mpenza chili fobo. Ti mokolo Yesu aoya. Ti carrière no eke kokufa Dadju aleki yo pe kaka. Oh boni boye ko balobela bino ba veri veri kuna epa mundele omona ngo te mundele de alobi aza na travaux na stade de France stade de France ebetama ndambu piau babiye ezoteka ba, ba resto du Caire yaya bokenda resto du Caire avec carte vitale likolo nango tosendeni boya kofinga fere r nyonso fere r nyonso fere oteka babiye mais wiso babiye na biso ezotekama yaya nde tokota janvier oyo tozotake yango babiye ezosila yaya o oh. babiye esila fere atonga carrière ne na masange te fere asala baalbum ya modele wana fere asala banzembo ya modele wana oyo etika bato na mutu moto aobeta miziki afere na kati ya, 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 ya nini ya bafete moto aobina na kati ya boite na kati ya ndako fo oyoka miziki afere moto asala baalbum ya modele wana oh. Yaya eleka te botapote bino bolinga nando botapote te na mfai na ngani botapote botapote live botapote live na nga te ekangami botapote botapote bino botapota live na nga te nakokitisa na nga nakolongwa na nga mpe na live yango ah. Moto asala ba balbo ba modèle wana moto asala banini na modèle wana ya ya bino lelo boya koloba Ferre Gola fiato fiato moto asala mpenza banini na modèle wana ah yaya bozwi wapi oyo eza Ferre te oyo eza Ferre ya kosolola Ferre chaque jour ya kosolola ye mabe moto asali ba album ya modèle wana moto ayembi na modèle wana moto aza na banzembo modèle wana tolongwe kutu na dynastie babibero baboite noire basens interdit moto aza na banzembo modèle wana ya yoki banzembo afere ya kala yaya osentir mpenza ah, mwa mobali wana tala mwa mobali oyo ah, grand chanteur na ndenge ya moke te yaya aleki bino nyonso ko na kongo wana aleki bino na koyemba pian yo charle oza libandi wana oza matuku wana oza zolo lokola bamongolo baobotama kuna na kisasa oya kofika fere heure nyonso oya kovandela fere kofinga fere heure nyonso modele wana mpo babanga yo charlie libandi mpo bamemo a na kati ya europe yo kasi so bamemi yo a na kati ya europe nde obongi nde ozwi vie ya yo ozwa vie te e ozwa vie te yo ta abata maboma baebele vie ebeba vie ebeba yaya yaka a na europe omona mpe bamusicien yango bagrand chanteur yango bobanda okumisela biso ya omona bango nde bavie ebeba a cimetière bamusicien mikolo nyonso ya kosolola fere ebongo ya kosolola ebongo na ndeni yo kasi osololi ebongo biso nde totika ah biso tozosala promotion fere ko tokotuta na babordira yaya e eh. tokotuta na babordira charlie yo charlo masoko efungwa ba charlie yo balalilali ye na evictime wana balalilali ye na basule wana bilongi lokola bamongole balali bango nyonso wana balalilali bakoma ya kotinda ya kofinga fere hmm? bakoma ya kotinda baya kofinga fere bango tu balalilali ye bakoma koya kotinda ya kofinga fere bino bofinga fere na nini bino entourage ya moto wana bino bowana bino bamusicien te bowana bino eloko te boya linzanza boya kotuna moto boya moto nde boya kodimne ndi fere oyo dine fere o vie na ye mpenza ebongi asali vie ne na mensonge te asali carrière ne apike carrière ne lelo aza ndenge aza wana fere gola Yo ya koya konike carrière no onike carrière ne te. Ferre déjà réussi na vie. Ya botapote live. Botapote live yaya. Eh. Mikolo nyonso baya kosolola ye mabe, baya kosolola ye mabe, tobanga bino, tobanga bino te. Lokola tozali na bafeti eh, nde bato baloba nga afeta yango te, tozali na bafeti yango kala mingi te, tokokoma 2026 26 eh. Osolola Ferre mabe, biso pe tosolola no mabe wana Ferre Gola. Eh, biso toa ba fan na ye, toza ba fan na ye na etanke pe toa ba petit na ye, na etanke pe toa ba petit na ye penza. So oyeli Ferre mabe biso pe toya. Tobanga mutu te po oyo eza Ferre Gola. Tokozala te bato mo boye bafandi boye basali ba clique na Dadju ye wana abeti bino ba bordi bokoki te yaya bokomi ofinga ba Dadju bokomi ofinga Gims Gims aleki bino aleki mpenza na, na mutu na bino wana asala carrière ne na mensonge aleki ye na Dadju Dadju bokomi kofinga ye Bokomi ofinga bofinga Dadju na nini? Dadju c'est international. Dadju c'est ba, ba, bana bana baza a bayebi Dadju. Bana baza bayebi Dadju yaya. Bayebi Dadju pian, bayebi Gims pian, ye bayebi ye wapi? Bayebi ye wapi yango yaya tozala a na baboko bayebi ye wapi? Eh. Soki bato bayebi Fally te alors Ferre nani ayebi ye? Meme na lifelo bayebi Ferre te. Nga yango ayebi ye bongo Ferre aza na mposa bato bayeba ye o Ferre aza na besoin bato bayeba ye te Ferre aya kobeta musique ne ana France eh? Eh. Aya kobeta musique ne na France aya kobeta musique ne na Belgique abeta musique ne na Allemagne abeta musique ne na, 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 na Hollande Ferre abeta Hollande ntongo depuis 2008 Ferre abeta Hollande Ferre abeta na Hollande ntongo ba 2010 Ferre abeta na Hollande Ferre aza na besoin bayeba ye te asala lokumu ya musique africaine Ferre ana temps na ba concurrence epola te ana temps wana te po Ferre aleki na koyemba Ferre aleki na charisme Ferre aleki ye mo mpenza code 16 ozwa yango Ferre aleki na koyemba Ferre c'est le padre aleki na charisme yaya boya bosangana ebele bokoke te o Ferre Gola eh.